Biso nyonso totongaka neti nga natongaka fort na mobali na nga. Kotonga eza parmi ba richesse ya ba africain, ya ba africain tout. Nzambe atikela biso kotonga. Mindele mpe kutu batongaka. Omona na aéroport boye, aotongo ndenge olati, aotonga façon na omoni kaka bazalaki mibale badiotani. Donc masolo otonga, tokobetela yango ntango te. Biso tu totongaka. Et puis soki baomemaka bino bapoto, eza kiyuma te, eza motema malamu ya mutu adécider ke namema bandeko na nga poto. Et puis moto amemi bino poto, ayebi ke bozalaki na nzala poto, yango amemi bino mpe poto. Bokomi na poto, bokimi na bokima na bobalukela ye 1 dollar na compte elongwe te. Mais rendez-vous, osala nini na poto yango? Déjà obeti combien de mois na poto? Osokotisi combien na banque? Est ce que oza deya na banque na poto?